yenge kieno na babundi banso baebozwami na mikili ya bapaya. Yenge na bino banso baebozali awa na kati ya mabele ya Congo pe bongo na Afrika mobimba. Ezali wa bino ngunza Manoka Matomina, moko ya ngunza na kati ya religion africaine Futuka Mfumu Kimbangu. Tuye liboso na bino bandeko kolandela sanza oyo tozali kokota, ezali sanza ya esengo. Ezali na sanza ya pasi mpona biso bayindo, kasi ezali sanza ya esengo mpona biso bayindo, pamba te tozwa lisusu molobeli, mobundi, mokonzi ya bayindo oyo ntango nyonso abundelaka biso na bamvita to mikakatano nyonso tozalaka na yango na bomoi na biso, oyo bandeko mosusu bayindo bazangaka koyeba. Yango moni tolingaki mokolo mwa lelo tomeka mwa moke kosola na bino mpona Yaki Mpavita. Yaki Mpavita mobundi monene yaya na biso banso bayindo, pamba te andimaki batumba ye elongo na mwana kaka po ete biso bayindo lelo oyo tozala lolenge tozali pe bongo tozali kopema, tozali kotambola, tozali koluka. Eza mpona Yaki Mpavita. Ezalaki bongo na 1704 elenge mwasi ya 20 ans atelemaki mpona kobundela biso bayindo. Kasi Yaki Mpavita abotami na 1684. Yambo tokoma na 1704 to bongo ntango tokomaki na 1704 Yaki Mpavita abelaki. Sima ya kobela Yaki Mpa ememaki ye na liwa, akufaki. Nde ntango Yaki Mpa akufi, ake kuna na mokili ya molimo, ake kokutana na réunion moko esalamaki na mokili ya molimo oyo tata mokili asalaki elongo na milimo nyonso ya biso bayindo mpona kopona Yaki Mpavita aya kobundela bayindo. Wana awa na mosuni bazali kolela Yaki Mpavita ndenge mpe balelaka bibembe na biso nyonso. Sima mikolo misato lokola na ntango wana ezalaki bakokunda mutu na ntango akufi, sima mikolo misato ntango 3e jour ekokaki bazolengela mpona bakende kokunda nde Yaki Mpavita alamukaki. Kolamuka Yaki Mpavita nde alamukaki lisusu te ndenge azalaki, pamba te yambo akufa azalaki na emoneli ya mosuni ndenge biso nyonso baemoneli ya mosuni ezalaka. Kasi ntango oyo akufi, sima mikolo misato ntango alamuki, akomi sio na emoneli mibale, emoneli ya molimo na emoneli ya mosuni. Donc azomona maye ezosalama na molimo mpe azomona maye ezosalama na mosuni. Nde akoya koyebisa lisusu bayindo ke bonzambe oyo to soi-disant basali ya nzambe basango oyo bazoteya koloba ke nzambe azalaka na mwana moko, mwana wana abotamaki na molimo mosantu, mwana ane ayaki kobikisa mokili mobimba. Ezali lokuta, pamba te na mokili oyo nga nauti na mokili ya molimo nde balakisi nga barealité nyonso ke mundele ayaki te mpona koteya bayindo, ayaki te mpona kolakisa bayindo bonzambe, pamba te biso bayindo tomiyebelaka deja bonzambe utakala. Kasi mundele ayaki mpona intere na ye, mpona bomengo oyo tata mokili apesa biso na mabele na biso. Mateya ya Yaki Mpavita esalaka ke eningisaka mbanza Kongo oyo ezalaka royaume Kongo, donc capitale ya royaume Kongo. Mbanza Kongo ezalaki mabele oyo eponamaki mpona Yaki Mpavita atelema po ita kokoteya bayindo.
kasi lokola ignorance ezalaki epai ya baindo, lokola mateya oyo mindele babongisaki epai ya baindo eke baindo bayambaka yango, baindo bazangaki kososola yaki mpavita, lolenge moko mpe na eleko oyo baindo bazozanga kososola fumukusu, bazozanga kososola bangunza ya mfumu kimbangu, bazokolore biso kopesa biso bacouleur politique, bazopesa biso bacouleur ya ebele. Eza mpe kaka lolenge moko oyo na ntango yaki mpavita baindo bakobaki kopesa couleur na bango epai ya yaki mpavita. Nzoka nde yaki mpavita elenge mwasi ya 20 ans atalaki kibolenge na ye te, atalaki baposa ya mokili te oyo bato nyonso mpe biso banso tozalaka na yango, kasi atalaki mingi bolamu ya baindo esengelaki mundele akanga bisaka na ye azonga na mabele na ye. Ezalaki ntango oyo biso baindo esengelaki tososola ke tozalaka mpe na faute spirituelle oyo bamilimo ya bakoko na biso, milimo ya bafumu ya baindo bafandaka mpona kozwa mokano mpona ya Afrique. Ezalaki ta esengelaki baroi oyo bazalaki kokamba na ntango wana na mbanza Congo to bongo na royaume Congo, roi oyo azalaki kokamba elongo na bagouverneur na ye basosola ke oyo bango bazwaka décision na Afrique ezali mpe na mokili ya molimo ke milimo na biso ezwaka décision mpona bango. Kasi na kozanga koyeba, na kozanga kososola yaki mpavita na mosala ya makasi oyo asalaki ya koteya baindo mpe ezwaka ampleur na mbanza Congo na eleko wana. Esika nyonso yo kokende bazolobela nkombo ya yaki mpavita, bazolobela nkombo ya yaki mpavita. Ekomaki ntina niveau ya roi ayeba ete ifo ayamba yaki mpa asolola juste eza nini message nini oyo nzamba bakoko na biso Mpungutulendo Maweza Nyangila ya Congo apesaki. Nde bongo mindele kola mpe bayokaki sango wana nde bakokota sikoyo na manaka na bango oyo bazalaka na yango ntango nyonso mpona baindo, oyo bazalaka na yango ntango nyonso mpona bakonzi na biso, oyo bazalaka na yango ntango nyonso mpona baprofete to batindami na biso, bakokota sikoyo réunion mpona koluka ndenge nini ya koboma yaki mpavita. Lokola mundele asala makasi moindo akoma mundele ndombi oyo kino lelo ezali kokoba ndakisa ebele mpe ya bato bakolanda bakotia bacommentaire na bango mpona kofinga mpona koloba n'importe qui parce que yango wana nde kimundele ndombi olie bayoka mateya bayoka histoire ya yaki mpa me bango bakokende mingi sala boye biso ya biso oyo ezalaka mpe bongo na ntango wana ya yaki mpavita ke bakonzi ya Congo basoi-disant baintellectuel parce que intellectuel oyo tolobelaka soki otangi kaka na systeme ya mundele nde oza mayele, nde ozali motu oyo bakokopesa yo esika okamba. Nzoka mundele azwaka biso ndeti ordinateur oyo atie systeme na ye, na kati ya systeme wana ekomona kaka oyo ebalanaka na ye oyo ya yebi, soki oyo ya yebi te moyebana eza te. Donc mundele asala effort ya kotia systeme lolenge na ye kati na baindo, nde baindo wana oyo badefandaka koza mundele nde bango wana nde mindele ndombi oyo tolobaka ntango nyonso. Yaya Kimpa abundaki contre baindo wana mindele ndombe mpe bongo abundaki elongo na mindele mpe na mindele. Donc oyo babundisaki Yaya Kimpa vite ezalaki mindele ndombe, donc baindo na loposo na lolenge ya kimundele mpe bongo mindele oyo bazalaka na eleko wana baportugais wana Bernard Lekalo oyo basalaki ete baya kokamba Yaya Kimpa vita na message oyo azalaki na yango. Kasi ntango nini oyo bakangaka Yaya Kimpa vita, na ntango oyo Yaya Kimpa vita message ekomi ti epai ya roi mpe Yaya Kimpa alaki roi
esengeli bazongisa bokonzi oyo ezalaka na royaume Congo kala parce na eleko oyo yaki Pavita yaki lokola Mundele deja mikotelaka na 1482 pe Mundele alukaka salaka effort ya kobatize Wazinancourt na 1491 de 3 mai de mindele wana ba missionnaire wana basalaki effort ya kopanza to kokabola royaume Congo. Donc royaume Congo ekomaki biteni na biteni nde yaki Pavita yaki ya monanu il faut royaume Congo esangana ekoma eloko moko roi moko abana kokamba sikoyo na kati ya royaume Congo pe bongo ba empire to ba royaume mosusu ezalaki oyo Mundele akabolaki yango e bakoma ndeti ba gouverner oyo bazokambama epai ya roi parce que yaki Pavita ayebaki ete soki tozali bomoko nde tokozongisa bokasi ya royaume Congo oyo ezalaki kala lokola baamoiri do bilembo ya bokonzi ya royaume Congo ya royaume Congo ekabonaki epai ya bagouverner wana donc esengaki yaki Pavita akende kozwa bilembo wana aya kozongisa yango na mokonzi oyo azalaki oyo apondamaki na mokila molimo mpona adirige royaume Congo nde atikaki temps na masolo basololaki na roi ayebisaki roi ke tikelanga temps nakende sikoyo kosangisa kozwa babiloko na mpe kosolola na bakonzi mosusu ya baroyaume mosusu mpo ete naya kozongisa bokonzi epai na yo lokola azalaki mwana mwasi elenge yaki Pavita abotaki ntango mindele baye koyoka ke yaki Pavita aboti lokola epai ya bayindo mpe ti lelo balukaka kaka esika nini bakoki kosimba motu wana oyo azali lider azali motu lokola ntango wana mateya ezalaka na royaume Congo mpe ti lelo ezalaka Nzambe aza kaka na mwana moko wana ye wana nde Yesu nzembi na ye ezalaki ya Molimo Santo ntango yaki Pavita boti me bongo mindele basali tu badiabolize yaki Pavita koloba ete mwana wana oyo abotaki aza mwana ya ndumba aza mwasi ya ndumba parce aboti mwana nzoka prophète akoki kobota te wana eza mpe baloba mindele nzoka eloko moko bayindo esengeli bakwa koyebisa boye kobota ezali na kati ya principe ya tata mokili kobota ezali na kati ya principe ya tata mokili moto nyonso oyo aye na kati ya mokili oyo babotaki ye mpe aza na droit ya kobota mpona continuité ya race continuité ya ezaleli continuité ya bato ekoka kozala yaki Pavita c'est normal abota parce que mwana wana oyo yaki Pavita abotaki soki batumbaka ye te lokola azalaki na makila ya yaki Pavita azalaki mwana moko alingi azala na boyebi na bwanya na bokasi oyo alingaki ebikisa royaume Congo na ntango wana na kapitale na yango Mbanza Congo nde mindele bakokutana na roi mpona koloba na roi ke yo ozozela bokonzi to bilengo ya bokonzi oyo yaki Pavita akoyela yo bozosala erreur yo zela biloko to ekoti oyo papa akopesa yo parce que papa azali père spirituel na yo roi wana sikoyo mindele bazoloba na roi yaki Pavita wana azali mosali ya Satan po ete azali kobelela bakoko po ete azali kozongisa bokoko na bino bokoko eza bondoki wana epai ya mindele bazoloba epai ya roi kasi roi azalaki catégorique ya koyebisa bango ke matondo na yoki me na nzela yaki Pavita esika akendaki soki aye mai nini oyo ye akoyela ngai lokola mindele bamonaki résistance epai ya roi bazalaki na choix te nde bakotaki sikoyo na ezaleli ya kopesa roi 20 donc baalcool oyo lelo bayindo mpe bazomela oyo ezali kobebisa mito ya bayindo epai na bango bazomona yango nde ezali kovivre nzoka vie eza kuna te
les rois tanga kota ki na komela wana bakoya ko signifier mukanda ya kokanga ya kimpa vita na inconscience ndesika oyo bakende kokanga ya kimpa vita le 1er juillet pona babala basambwisa ye na mbaza kongo mobimba babenga ye ndoki na mbaza kongo mobimba batambwisaki ye mpe babetaki ye na mbaza kongo mobimba batikaki ye ndenge tobotamaka donc mutakala mwana mwasi ya age ya 20 ans mpe bongo batindi bato babeta ye banani bakobeta ya kimpa olie bango moko mindele bakangaka ya kimpa vita babeta ye me mindele bazotinda bayindo babeta ye mpo na nini mindele batindaka bayindo babeta ya kimpa parce que mindele bayebaki boye soki bango moko bakontribue na kobeta mpe babomi ye charge ya kimpa vita ekoya directement epai na bango nde bongo il faut tokotisa mpe bayindo mpona balege biso na charge oyo yango moni ya kimpa vita ata na komprenaki mayele mabe ya mundele ayebisaki bayindo botika mindele bango babeta ngai bino bayindo bobeta ngai te botika bango mindele basala oyo bakosala na nzoto na ngai kasi lokola bayindo baza na kati ya boyinga oyo ti lelo bayindo bazala na kati ya boyinga bazososola message oyo bangunza baye nango te bazomona bangunza ennemi na bango oyo esali ke kobanda 1704 oyo ya kimpa vita telemaka tant tokomi na 1706 oyo esengaki na ya kimpa vita asangisa royaume Congo ezonga ndenge ezalaki na ebandeli kasi mundele atindi bayindo babeta ya kimpa wana le 1er juillet 1706 donc ya kimpa vita telemaki na 1704 tant tokomi akoti na kati ya kopanza message tant tokomi le 2 juillet 1706 nde esika oyo mundele alukaki atumba ya kimpa kasi baefe mpe na bacharge nde yango na olinga mingi tolobela mpona tocomprendre etumba oyo bangunza baza na yango elongo na babundi banso baye tozobunda elongo na kati ya etumba oyo ya kimpa alobi botika mindele bango moko babeta ngai seka yebaki nini oyo eza na nsima ya moyindo abeta ya kimpa vita yango batumba ye alobi botika mindele bango moko bapekisa moto batumba kasi moyindo nini oyo akokaki koyokela ya kimpa lokola batumbaka ye na secrétaire na ye secrétaire abundi kolandela mibeko oyo ezali kokambama wana soki condamné aza na pleine exécution mpona baboma ye eke amisali makasi mpona amibikisa akende kosimba sultani to mokonzi oyo azali na loi ifali bayakite ye nde bongo elembo wana esalamaki epai ya secrétaire ya kimpa kasi sango wana ya mundele aboyaki azongisi ye na moto ya kimpa vita azozika na moto na mwana na kointerpele mingi bamama na likambo oyo mama botala affection oyo bozalaka na yango liboso ya mwana oyo mama koyi komiboma susi oyo mama azalaka na yango na mwana na ye oyo mama koyi komiboma mpona mwana na ye atikala na bomoi tala mawa wana oyo mama azalaka na yango na mwana kasi ya kimpa vita atalaki eloko moko ngai kutu mama bazosala na baotumba bongo soki nalobi ke natika mwana mindele ntango bakozwa mwana oyo parce que bayebi mwana oyo aza na makila na ngai ntango bakozwa mwana nini oyo koyela mwana mpona kojoue prudence wana nde ya kimpa vita andimaki batumba ye na mwana bandeko nanga bokanisa eloko wana mwana mwasi andimi
batumba ye na mwana. Donc aboyi même kotika mwana wana na mokili parce que bayindo ignorance buzoba eza na kati ya bayindo. Au lieu que ta mosusu soki atikaka mwana baprotege mwana wana azalaki trésor epai ya bayindo. Mais lokola bayindo bango bakontribuaki na kobeta ye Kimpavita, bayindo bakontribuaki na etinda ya mindele mpona batumba ya Kimpavita, nde ya Kimpavita azongi na mokili ya mobimba. Na elaka oyo atikaki ete mwana oyo bino mindele botulinga na mwana oyo akoya lobi mpona kobimisa verité oyo lelo bino bozali kobomba. À la longue nsima na 1921 nde mwana wana kobotama ye wana nde mfumu Kimbangu. Mbangu ngifika so ekama aye kobimisa mabomba bi oyo mindele babombaki ya LDJ. Ya Kimpavita azongi na mokili ya molimo. Sikoyo esengeli interpele biso babundi nyonso esika bozwami mpe bongo bayindo banso ya mokili. Ya Kimpavita aboyi bayindo babeta ye ezolobela biso nini. Ya Kimpavita aboyi bayindo batumba ye elobeli biso nini. Sikoyo yo moyindo esika ozali ntango oyo yofingaka fumu pusu, ntango yo opesaka ye bacoloration, ntango yo ofingaka bangunza ya fumu Kimbangu, ntango yo ofingaka babundi otiolaka babundi ya fumu Kimbangu, oleke opusana mpona koyoka message yango eza nini. Eske okomaka te na esika oyo bato oyo bataki moto epai ya Kimpavita? Okomaka na esika te oyo bato oyo ya Kimpavita apekisaki babeta? Parce que babetaka ya Kimpavita na sende ya lisali. Sende ya lisali eza nini? Mbala moko ebimaka na tozalaka nango awa na Afrique. Mbala wana nzete nango ezalaka soki ebimi ezalaka na basende nango mpe ezalaka makasi. Yango babetelaki ya Kimpavita. Commanditaire mundele nde yango boremakaka boye kobanda 1706 kino lelo mindele lelo nde mutu babandi kozwa punition na bango na lolenge basala bayindo. Me na katikati wana ti lelo bayindo banyokamaka bacharge oyo biso moko tokontribua mpona kotumba ya Kimpavita lokola boyaka bobeta te bacharge wana parce ayebaki conséquence wana doki kilo ekozala po ete bayindo basosola ya Kimpakufaki mpona nini. Ekozwa ntango mulayi wana ekozala bacharge oyo bango bakontribuaki kobeta ye nde ya Kimpa aboyaki babeta po te ezwa ntango te. Donc yolobake azala na facilité na mokili ya molimo mpona kobeta mutu oyo asali ye bongo. Eza lokola ennemi ya papa na bino oyo bino nyonso boyebaka teke aza ennemi, bokanisaka ye papa na bino, bokanisaka ye ndeko to camarade ya papa na bino, nzoka ennemi ateli papa na bino poison, papa akufi. Sima ya mikolo kaka ennemi wana akoya epai na bino bana kopesa bino mbongo, kosombela bino lopango, kotia bino na vie moko ya lixe. Tango bino bomona ndenge wana na banzi bokososola teke ye mutu abomaki papa na bino. Pe papa na bino esika ake na mokili ya molimo akozala na ekoleka ntango mulayi po ete apesa biyano to ayanola mutu asalaki ye bongo. Parce que tona mokili ya molimo nsima ya kokufa ya mutu nyonso, nazorepete, na mokili ya molimo nsima ya kokufa ya mutu nyonso, mutu wana asambaka. Ntango asambi soki azali condamné te
azana facilité ya kofunda mutu asalaki ebongo. Pe sima mikolo misato kaka oyo mutu wana asami bongo asalaki ebongo, esengeli sikoyo molimo na ye sikoyo ekota na komba na mutu abomaki ye. Yango eza na mabota mingi pe eza na bato mingi na kati ya Afrique baremake eloko wana. Mutu akufi sima mikolo misato na kati ya libota bato babandi kolandana, to sima ya basanza bato babandi kolandana na kati ya libota. C'est que mutu wana ake koporte plainte contre mutu abomaki ye. Soki bana bazwi eloko te, naso répéter, soki bana wana to baye oyo atiki bazwi eloko te, nde epesaka force na mutu wana directement asala justice. Parce que molimo aza na facilité obomi lelo après un mois apesi pe biyano na mutu asali actuel. Mais soki kaka yo zwi mbongo eloko ya mutu wana eke ozongisi ye merci ndenge asungi bino, ndenge papa na bino, ndenge yaya na bino, ndenge ndeko ya kufi, eke kolendisa sikoyo procès ya ndeko na bino wana oyo akufaki. Il faut nanu ndeko wana akota na kati na bino mpona komema bino na bososoli, nde nsima na yango ye sikoyo plainte na ye baobetama ndakisa ya Kimpa na 1706 ti tokomi na ba 2000 nde bokomi koyoka na poto moto epeli bamoto bani kozika korona ye tata oyo. Si on attend oyo ya Kimpa vita na fumukimango leo ni basali bososola malamu na kati ya mabota ya baindo, na kati ya mabota ya baindo batindi sikoyo bangunza bolanda mala batindi bangunza na baye babimi na chaque libota, na chaque libota na o bangunza babimeli baye kosala sikoyo réparation pe kososolisa bandeko na acte oyo elekaka na ya Kimpa vita, na ya vita nkanga, na ya Kimpa vita, na mfumuki mbango pe batindami nyonso. Parce que na kati ya mokila molimo lobiko ya bato ezalaka conventionné ndenge oloba nini, esengeli bino bato oyo bozobunda mpona bobika, esengeli bososola lobiko na bino mpona bobunde nango malamu. Nzoka nde bato oyo bakontribuyaka na baacte oyo ezalaka ke bobeta ye. Soki bato wana nde baza badestin ya malamu oyo mutu wana yaki na yango, donc ngolo baki yaki Kimpa vita ndenge ayaki mpona bolamu na biso bayindo. Siko biso bayindo wana mundele oyo akangaki ya Kimpa vita, oyo abomaki, oyo atindaki biso tobeta ya Kimpa vita, oyo atindaki biso totumba ya Kimpa vita, ayebaki ke bato oyo Nzambe atindelaki bango mutu oyo mpona bikisa bango, ayebaki yango malamu, Nzambe atindaki mutu oyo mpona abikisa bango. Lokola bato yango oyo Nzambe atindaki batumbi mutu na bango, babeti mutu na bango, ligolo bake na mokila molimo seke tango oyo mutu wana telemaki ezalaki tango ya fin ya konyokama ya bango. Mais lokola bango mo bakontribue koboma ye balingi ye te, ligolo bake bango moko bato yango bapusi konyokama na bango, donc ligolo bake basepeli na bango banyokamaka. Bomoni nde yango esalaki ke biso bayindo koba na 1706 tokomi ti 1921 fumukimbango atelemi tososoli mpe fumukimbango te, fumukimbango baye kokanga ye, bayindo basali mpe révolte moko te, nde mebi biso ti lelo na 2020 oyo bayindo bazofete 60 ans ya soi-disant indépendance. Po ete bayindo nani basosola na indépendance na bango te, kaka po ete bakontribuyaka na etinda ya mundele mpona babikisi na bango. Yango tata mokeli sikoyo azobimisi bangunza na chaque famille po ete bangunza basala baréparation ya mabe oyo bakoko na bango basalaki. Botala sikoyo charge oyo fumukusu aza nango, botala sikoyo charge oyo bangunza baza nango, botala sikoyo charge oyo babundi ya
kimbangu baza na yango. Siko tango yo moyindo bazo betelo lisolo ya bolamu ya lobiko ya biso bayindo. Ole yo pe oyoka. Ole yo pe o contribuer na kati ya etumba yango yo poko mikofinga. Donc ozolinga bangunza wana. Babundi wana. Fumu kusu ozali mutu, ozali représentant. Ya fumu kimbangu epai na biso na eleko oyo. Azonga lisusu mokila molimo po ete pasa bayindo esalani. Ebakama lisusu pamba te isi tokomaki na suka ya pasi na biso bayindo yango moni fumukusu aye na nsiku nya Simon Anza pe bangunza bazali kotanisa nsiku mpona nini po ete na kati ya nsiku nde ekopesa boyebi biso moto boma babikisi na biso il faut tosala réparation. Donc tokoti na phase ya kosala réparation po ete to isolé bandeko na ngai mutu oyo aboma ba prophète na biso azala condamné. Parce que nous devons comprendre que tout ça dit réparation, nous devons tomber avec Kipavita, tout ça dit réparation. Si on monte à la acte il faut pas porter la réparation. Ok, réparation na bango. Le col a Kipavita yaki pour la baïne de base. Le col a Fumukimon yaki pour la baïne de base. Le col a yaki Tantanga yaki pour la baïne de base. Le col a Musée Kabila yaki pour la baïne de base. Le col a Bouta Sankara, Kwame Koume. Bango nyonso ba équipe na bayi de banso et que mundele mutako asala humanitaire parce que tout bito kota na kati on peut comprendre Mbuta Sankara mutaboma ezana eza ba deko basala ki pene na nde ba yoka ki o mundela lo ba na bango donc bango nyonso wana il faut biso bayi de surtout ça la réparation des réparations na yo ndeko zali kolandanga ezali côté ya sama fumu kimbango kola kisana mokili ya Kipavita azali ya biso bayindo ya Kipavita abongi na lokumu pamba te kuta lelo uta mokolo wana ti lelo ya Kipavita na ba problème nyonso oyo koleka na ona bomoi na ba bitumba nyonso koleka na ona bisika biso to salaka na nyonso oyo biso to vivaka soko beleli ya Kipavita eke okoti losambo ya mikolo misato mpona kosenga na ya Kipavita alongisa yo lokola alongaka parce que ya Kipavita alongaka kolonga ya Kipavita ezalaki sika nini mundele aya ebisi ya Kipa ndenge bazali kobeta yo lobaka kana bandeko no bayindo ke sango oyo bina bango za lokuta ya Kipavita lobike boko nyokola nzoto kasi bokoma te na niveau ko nyokola bolimo sango oyo na ebisi bino ezali sango ya lobiko ya bayindo bolanda mindele te bazotumba ya Kipavita lobi to kotumba yo soko lobi boete ya Kipavita zaki serein na message ko tata mokela pesa ki ya kopesa na mokila molimo ndeta mazongi na mokila molimo ya bimisiko mobundeli ya yambo ya bayindo do moyindo o ayebiye o asosoliye soka beleli ya Kipavita ndia komona elonga na likambo o ya salina yango matondo mingi na bandeko bayi obolandi biso na ngonga oyo to sepela fete ya Kipavita kutunga na osenga na bino biso nyo tozala na méditation ya kobelela siko ya Kipavita alongisa bayindo na kati ni tumba tozali na yango po ete bosomi na biso oyo leo tozali koyoka solo nango lulingi oyo bayindo bazali ya kotelema lulingi oyo korone ezali kobeta biso bayindo tozwa yango napesi mbote mingi na bandeko oyo ntango nyonso bazalaka na biso na kati ya etumba oyo tozali na yango nengwa bilonda kalonda tala ya yo leki apesi mbote napesi mbote ya yaya umwanga Elisa napesi mbote na umwanga esika bozali balongo na bakoko bazala na bino napesi mbote na tata Takula Mayendo mobundi ya solo ya lobika loposo moyindo naza reconnaissant na nengwa babasi naza reconnaissant na bino baso bayebopesaka ntango nyonso mbuza manoka bokasi na kati etumba oyo po ete ezali etumba bandeko na ngai soki bopusani pene ya mbuza manoka te bokoyeba te etumba nini azalaka na yango ezali etumba kobundaka vis-à-vis na mindele ndombe parce que incompréhension ezalaka mingi kaka na bayindo oyo bapusanaka pene na biso bokoba etumba na bino bozala connecté chaque tongonga nyonso mpona bozwaka bokasi ya etumba tozali na yango kimia ya mfumu kimbangu kimia ya Kipavita bokasi ya Kipavita ezala na bino banso esika bozali kasi bobosana te le 2 juillet biso banso
losambo mpona kosenga na yaki bavita amonisa bosomi na biso akoba kobeta bindele po ete ezali eleko na biso bayindo esi tososoli mpasi oyo tonyokolaki oyo tosalaka bango nde yango tokoti na kati ya baréparation nde sikoyo mutu oyo alukaki koboma yaki mpavita oyo asalaki nyonso ya mabe mpona yaki mpavita azwa sikoyo pénition na ye po ete mokili eyeba nguya mpe bokati ya yaki mpavita yenge na bino lisusu kimia ya yaki mpavita balongo mpe bakoko ezala na bino banso babungi ya mfungoki mbangu ezala na bino banso bayindo banso ya Kongo mpe Afrika mobimba na tina ete tomona bosomi ya molimo oyo tozali koluka na eleko oyo matondo mingi.